tana koti mbala moko na lamuki ndeko zonga nanga oyo na kati na mokili na lamuki na tangu wana tangu lamuki banani bazalaki wana est-ce que ba docteur bazalaki wana femme na yo bandeko musuku bazalaki pembeni wana bon bandeko na ngai bazalaki kuna na salle d'attente balalaki kuna place bakende ko changai na pembeni batinga pembeni nazale place anga moko siko bazozela na tongo po bayi bandenge nini baki lo changa na kati ya morgue atanga na kati ya ni alors na tangu wana tangu ngana lamuki na fandi banani kalenga ko lamuka na ngai ba infirmier bazaki pembeni wana bakimi ba infirmier nde bazalaki wana bakimi le bakima ko bisa wakebisa docteur kuna babike non mais mutu wana kufa ki otomoni aningani pe atelemi azali ya kofanda tangu bayeba kutanga na za ya kofanda bon bandeko nanga nazalaki na mayele te ya koyeba likambo nazalaki na mayele te nasalaki 4 jours nayeba ka mutu te tant au vandi après bandeko na yo bazaki na salle d'attente bayi ko ya wana bakutio na bomoy réaction na bazaki na ndenge ni bandeko na yo mwasi na wana bandeko bazaki wana bakamwa ki mingi likambo oyo kamusaki mo parce que déjà sango se kende ki pe makamunyo sele ki déjà ki lisuste mais tant bayi ko sango ke non papa na bino ala muki ene ko zonga kuptana kitina bis na moni bandeko bayambaki ngali boso ah mais yo zo tambola malembe boy biteke bozo na matanga ngai matanga nani nga abino me leki na yo wana ilikambo oyo esalemi pa ne kamusi bato lera uti na kati ndako abimika na balabala agangi mbala moko akwei na se monoko polela sumbia Merci à toi, les Reis Kangi. Tu bien qu'on a parce que ça, n'a évité de bien les vaillants à ma casse et Katamboka. Oh, en tout cas, merci. Pendant mon solo sala lilo. Tala lilo ka ne bandi ko balobaka. Merci na Alemwenga donc na kata Berningham na kata Londres wana motema ya mama na biso Mireille Luzala. En tout cas botika la toujours branché na bosanité levé Costa de ma couleur papa na Badley Diomi levé Costa. Merci à tout cas, Nabo Sanyote, le président Claude Ndombassi, à tout à la biso et sans oublier Ndoko Nabiso, Mabisi Kiako Papa Social, à la biso na Catalan de Wana. Merci d'avoir tout pour sa confiance parce que les lots, bon, c'est là qui m'a mingi par rapport il y a ex-musicien wana akoma qui suite naie sort naie zanini ndenge nini papa na biso Jean-Paul ayakozonga na bomoi
Voilà, Lelo Bogoye Bango, parce que c'est la toute dernière partie. Il y a émission Nabino, témoignage très édifiant avec notre papa Jean-Paul. Voilà. Et Nabandego, surtout Bobenga qui botuna qui va question et belé. Et comme la kinga, na zo kiango na ba obozo komanase ya vidéo na obo komelanga na ba obozo benga en tout cas na zo kiango rais kanga yebi to tanga kiango ensemble na ye. Et bonjour papa Jean-Paul. Bonjour na kombo na Yesu. Voilà, bando bota ba santé na yo et puis santé ya nzambe o to salelaka et surtout na itonga na yo epai wapi yo zali et nzambe azosala bikamwa nzambe azosala. Ouais, nzambe azosala oyo mutu moko mokili akoko sala te. Na yebi ete nzambe na ngai ye wana azobikisa tindi ngai pote libota na ye ebika. Libota na ye ebika na kati ya makambo nyonso. Yango na nzambe apambola bino mingi bana na nzambe na pesi bambote mingi na baoyo nyonso azali kolanda bolingo ya nzambe tata pe bokasi ya nzambe ezala likolo na bino. Voilà, merci Nandegopso Maréchal surveiller ça na bochani Terobi ma Disney Shop na Katia Londres voilà et sans oublier Pangi de moi harmonica arc-en-ciel voilà et avant tout kota na suka ya témoignage na biso to sala finalité à maramonio surtout bandegopso benga biso par rapport ya olobaki au salela nzambe nzamba tindio au salela ye ndaku na ye otongela église o abati. Ndeko moi tourner une question tiens ngemba donc à la biso abaki message wana ozwaki yango tango ozalaki na passage na ona ba place o nyonso tout oyebi otangaki to eza mikolo ka nzamba ya biso fotonga ndako pona ye message oyo ezali message oyo nkolo azali ko solo na ngai tango nyonso tango na tango azako solo na ngai na yebisaki nzambe tango yebisinga lobi sikoyo ngonga ekoki yebisa na bana na ngai batonga esika oyo ngai na banda kokutana na bango ngai bi Seigneur mais awa na mboka na biso foko somba espace foko kotonga koloma koki wane kuita wapi alobi na ngai abete ezali makambo na yo te yo loba yango na kati na motema ya batu na kati na batu na ngai nyonso yango wana lelo na telemi pona koloba makambo oyo ezali oyo révélation oyo nzambe atalisi ngai talobi yebisa na bango moko na moko na koyesa bato na ngai lokola frumi bato na ngai bakotambola lokola ba frumi batambolaka frumi na frumi amemaka eloko moko amemi libaya moko amemi mabele moko amemi eloko na eloko po etonga na ngai esika oyo ko rassembler bana na ngai nyonso na yebete sima na makambo oyo bakozana bezo bakomona yo bongo tango bakoya bakuta esika oyo ebongisami na tina na bango esika nde tokokumisa nzambe esika nde tokoluwe nzambe esika nde tokokumisa tokopesa lokumu epai ya nzambe yo nde kozolanda ngai nzambe apamboli yo nzambe apesi yo makoki nyonso okoki kosala eloko oyo don ya kilo liboso ya nzambe mpona kotonga etonga ezali révélation nzambe atalisi epai na ngai nyonso oyo nzambe azoloba na ngai naza na esika ya kobomba yango te ekoki ete ngai naloba yango soki alobi na ngai loba makambo oyo nazotambola toujours na koloba maloba oyo liboso ya bandeko baza na Afrique liboso na bandeko baza na Océanie baza na Asie baza na Europe mpe bandeko baza na Amérique makambo oyo nyonso ekomela bango nzambe apamboli otala bozoza nango oza capable o soutenir musala nzambe opesa nzambe don ya kilo don oyo ekotikala seko na seko génération de génération ata lelo oyo yesu aye lelo te même lelo biso tozali te mais don wana ekotikala kombo na yo nde yango ekozala établi na kati ya livre ya souvenir nde yango ezali révélation nzambe atalisi ngai na bombi yango te atalisi na bandeko nyonso totonga mpona lokumu na nzambe. Voilà, je tiens à vous signaler que papa Nabiso aussi Jean-Paul, hein, très bientôt là, à tout ça, la mariage naïe, et Nzamba Pambolae, Azana Bana, Azana Mwasi, Babota, mais à Koki ça, au sein qui va ne pas coxater parce que Boyebi, Natang Wanazaki, na moi mon bungi mon mouke, Lelo Nzamba Sungi à reconnaître que Nzambe Azali, il faut que Aki ne koba la Mwasi wana. Après ça mon ndambo mais calamité azo ki nzamba rosungaye pour que Aki ne kotala encore libota donc ba para ya femme naie pour assisa makambo ya libala naie donc et to suka ki pa wapi to mona ki nyama munene
abimi yokimi et puis au telemi au sambeli pour na nyama yo limwa ba ange ba bimi susu a tous continuité après wana ni ne ko salema susu bande ko nanga kati na nkolo bande ko kati na masia kati na Yesu Zambe apambola bino na ba oyo nyonso bazali kolanda na yebiete ezali nguya mosunito makile ko comprendre makambo yote soki yo kambami na Nzambe te ko comprendre yango te mais soki yo koti na kati na molimo nde ko comprendre makambo yo nyonso Zambe apambola yo oyo landi ko banda na première c'est ko banda na première étape ti kilo na suka oyo Zambe apambola yo eloko na linkolo baboye yo nde ko kozala ka motali ya pamba te mais ala motali oyo po bika parce que occasion peut s'améliorer yo pe obika na boye tozali kozongela oyo ezali témoignage na biso et pas etotikaki nde pas tozali kokende na lobaki ete Nzambe a faire visiter nga paradis ezali nini paradis ezali mboka mosantu mboka oyo na kata mokili ezali te construction ezali kuna ano ndenge batonga mboka wana na moni yango na mokili awa te Nzambe asalaki nga mwa grâce ya komona mwa mboka mosusu mais etongeli ya mboka wana natikali komona yango te ndeko lulela ete okota na paradis ozala muumbu ya bomoi oyo ya vie temporaire te mais ozala mutu oyo ya kowelela vie éternelle bomoi ya seko parce que mutu Nzambe tanga kosambisa mokili akosambisa yo na bandeko na yo te pe intervention ekozala te ekozala mutu ye moko akotelema liboso na Nzambe mpona kosamba yango na ndeko na ngai na mokolo na kosamba mawa ekozala te na mokolo na kosamba ekozala somo soko tali na kati na mukanda ya Nzambe Yesu azali koloba makambo oyo ngonga na ngonga pe tango na tango ete bokeba na mokolo na kosamba ekozala somo ekozala terrible ndeko tika ete yo ndeko ozali koyoka même ozana malade même ozana kanini komona yango munene te tout est possible à Dieu Nzambe wakati sabana Israël mai munene Nzambe oyo afongolaki ebale po bana wana baleka nesika wana nzele ezalaki te nesika na bana Israël bakome komiyima balobete papa menesiko tokoleka ndenge ni banga bakino tomboka contre Moïse mais Nzambe afongolaki nzela na kati ya mai wana iloba na Nzambe zoloba ete bana wana babimaki na kati ya boumbu bana wana batraversaki mer bana wana bakomaki na ngambu ya mabele malamu ndenge pe yo ndeko na ngai komona munene ya likambo na yo te fo yeba identité na yo komona munene ya likambo za nango te ozala yo ozangi mabota ezala yo ozana maladi nini songolo ezala yo ozana esika nini Nzambe azali capable ya kobimisa yo na situation oyo ozali na yango seulement balimero yango wana na se ndeko kolalisa pongi te po te ngonga ekoki Yesu atalisaki ngai montre alobi tala montre wana talaki montre na montre na l'air seke aiguille ya montre wana ekomaki na suka l'air nga na benkolo aiguille ekomi na suka bi oui tango ekoki moment ya distraction ezate o ekomi tango o mutu nyonso aluka ngai o ya kozala na kati ya distraction kosutuka na mokolo yango na boye balingami kati na nkolo tozali kozongela o ezali témoignage na biso tozongi na esika tobandaki ndeko na ngai kati na nkolo mo Kristo fo yeba identité na yo tangu yo bengami chrétien ozali mokonzi na kati ya ba secte nyonso ezali kotanga nkombo na kolo Yesu Kristo bazali kongumba milango yebaka ete ozali mwana de roi ozali mwana mokonzi ya bakonzi kasi pona nini yo ozali komona pasi pona nini Satan azoli konyokola yo et si longtemps que yo yebi Yesu Kristo ondima nkolo Yesu Kristo mais la situation ezali ko marcher benga na balimero wana okozwa solution yango yeye na yeko talisa yo Nzambe oyo asali lola oyo azongi singali susu na bomoi ozo occasion ya kolanda ngai belelo na sina pola na se ya mabele belelo na ye okoko yeba ngate ngape na koko yeba yote kasi benga tokobondela tokoyede yo Nzambe azali wana uniquement pona azana kata service ya koyede batu na ye na boye eloko nini salamaki tanto mandeko yana ba ange babitala liboso na talaki liboso na ngai ndeko na ngai na monaki nyama munene nyama oyo nga na monaki bandeko na ngai somo moyen kotala monstre moko ya nyama somo na liseke lisu rouge ndeko na ngai ezali somo moyen ya kotala ezali te pe moyen koloba ezali te bongo na tango nyama wana baluki amoni biso abandi koya mbangu
natala pembeni na nga ba ange wana tolaki na bango ba ange balimwe ngabi oh bon ba ange balimwe siko nga na ozokende wapi na bandi mbangu na bandi kokima tanga na bandi mbangu na bandi kokima na okima ngongo moko elobi na kati na ngai ozali kokima ozali kokende wapi telema bunda na nyama wana nga na telemi ngabi me naza na ebundeli moko te ni mbeli ni epe ni likonga ni munduki na kobunda na nyama ondenge nini na yoki mungongo elobi na ngai te makoki ezali na yo tango nafandi na yoki mayele na ngai ezongi na yoki inspiration na kati na ngai na ye kotelema ngabi na telemi na tali liboso na gangi na kombo na Yesu tango na gangi na kombo na Yesu bandeko na ngai milimu mabe tanka na lobi milimu mabe bima ndeko na ngai natala nyama wana alimwe nyama wana amona na kite sima na mwa tangu mukiba ndeko na transpirer pona kotala nyama wana nzelani na ngana kima ipo mbango wa bandeko ya wana okukangote na mona mbala moko pembe na ngai natala na sima na mona ba ange na bazo seka ngai balobi yo linga ko kima okende wapi est-ce que yoza na mbango ko kima kokokana na nyama wana za na mbango moko ya makasi na minute na seconde azalaka na mbangu makasi yoko kima yete elinko balobi na ngai oza na pouvoir likolo ya bademo oza na pouvoir likolo na milimo nyonso ya mabe okozali na tango ya kobelela kolo na yo pe ozali na bibundeli nyonso na kati na yo eloko nini okosenga ekopesamela yo na bonga me pona nini bino botindaki ngai bino totikaki yo c'est parce que otalisa bonene ya nzambe oyo yo ndimi bongo na boya beki tolongwa awa omoni makambo ngabi na moni yango abi foye bakaite mo Kristo azali mutu azali intouchable mo Kristo azali mutu oyo ya kusakana na yete pouvoir obino bozui ezali pouvoir à mokilité mais ezali pouvoir ya oyo ya lekili kolo cela veut dire que mutu azali ko traiter na nzambe akoki ko banga liwate akoko banga eloko moko te ata problème ni neyelié na kombo na Yesu solution ezali na bwalobi kende ko yebisa bato mokili makambo nyonso yo moni oya koyoka maloba oyo sembola loboko na yo likolo na ye bondela na tina na ye oya kozanga koyoka esika na ye ezali na première prison kuna ezali kikalungu kuna ezali souffrance kuna ezali minyoko pe koswa minu oyoki ngana bina yoki abitolongwa awo tolongwaki na kati esika wana to bandeko tambola bandeko na bandeko kama nyama wana bandanga na buta ata nzoko azana lulenge wana te na kamwaki makasi komona makambo oyo tozali kokende liboso topusa na liboso na moni eloko nini baye kolakisa ngai ba ange ebele balataki bilamba ya pembe bongo na maboko na bango bazalaki na ba instrument nyonso oya medicine ngabi bongo ba oyo na ba instrument medicine na maboko na bango ezali nini awa pe hôpital ezali na mona likolo ba komi hôpital Céleste ngabi awa pe hôpital ezali ba traitaka banani abi oui omoni hôpital oyo omoni wana hôpital wana nzamba sali ba ange wana nyonso atelemisi ba ange nyonso ya makasi atelemisi bango pona biso te mais atelemisi bango pona bino seke na tango oyo mwana na nzamba azali kobela azali na kanyonso oyo ezali na ye tango azali kobela nzambe na ye ata yo muto za na sida ata yo muto zali na maladie na siro de foie ata yo muto zali na tension hypertension ata yo muto zali na maladie ya diabète ata yo za na maladie nini songolo oyo ezangi kombo ndeko na ngai alobi omoni ba ange wana tango yo sobelela nkolo Yesu atindaka ba ange wana noki bakende ko soigner yo esika oyo ozali yango omoni loba na nzambe ezoloba na biso ete si mes peuples meurent par la manque de connaissance bana na nzambe to bato na nzambe bazali ko limiter nzambe komona ete maladi oyo aza nango oyo nzambe akokoka ngo te atikana luka baminganga mbongo boni oyo obebisi na baminganga wana tala siko mbongo boni yo obebisi ozali kondima kobebisa mbongo ebele pona maladi wana oza nango mais pona musala nzambe ndeko nanga ozopesa na ignorance ozali komona nzambe azali or mutu akokobikisa yo ezali nzambe na bomoi oyo po ete alobi na kofandaka na esika oyo etongi bato te esika oyo etongi bato te ezali wapi ezali nzoto na biso mutu atongi nzoto azali te nzambe ye moko nde mutu atongi nzoto nzambe ye moko azali capable ya kobikisa nzoto na eloko nyonso za na yango soko otangi loba na nzambe na kati ya mokanda Matthieu okomona kuna Yesu Kristo azali kosekusa bakufi okomona kuna moto ya kufi Lazare apolaki mais Yesu azongisaki lisusu na bomoi tokomona kuna bo bazalaki ba handicapé ba ebosono tango bandimeka kondima pamba nzambe azongisaki bango atelemisaki bango tozali komona kuna lisusu Yesu Kristo abe achasaki ba démon ata ozali tourmenté na ba démon makambo ezotambola te makambo etelemi yebaka ete na kombo na Yesu solution ezali ya ata maladi nini yango wana abi omoni hôpital oyo ezali uniquement pour na secours ya bana na nzambe
tango yo sili kondimela Yesu Kristo lokola nkolo ndeko nanga kozala ko limiter nzambe te ko bimisa nzambe incapable te nzambe azali capable à tout parce que alobi boye tout est possible à celui qui croit kaka na kondima na yo oyo ndimi benga na nzela ya balimero wana bandeko nanga nzambe akosalela yo pe na tango moketo bandi première partie deuxième partie sana bandeko ebele o babengi pe bazo témoigner makasi eloko nini nzambe asaleli bango bazali ko témoigner à travers le monde tina suka mokili alobete nazali kotinda bino bokotambola na Judée bokotambola na Samarie bokotambola na bamboka nyonso kino suka na mokili bokotambola pona kosakula sango oyo ezali sango malamu mutunani oyo akosoutenir musala oyo nzambe akopambola ye yango wana bandeko na ngai batalisa kinga nini batalisi ngai hôpital céleste na hôpital wana mokonzi nango ezali Christ na hôpital wana bazalaki na ba médecin moko asomo obako kobikisa maladi oyo mutako obikisa te ata yo mwaso katana ba trompe basi wana bazobota na kati na kombo na Yesu ata likambo nini oyo songolo monike solution ezate mais pas na Yesu Kristo solution ezali ndeko na ngai kati na nkolo bongo ngana kamwaki abi oui hôpital nzamba sali yango pona bino tango bozali kosenga na libondeli ya solo yebaka ete nzambe akosunga yo akoyede yo na boy na kamwaki komona sorte nyonso ya baminganga bazalaki wana oyo ezalaki ba ange oyo bayaka au secours même na moment ya liwa bible ezali koloba na biso ete kondima ya solo ekobikisa yo ata na liwa me kondima oyo ya lokuta ozali likolo moko na kati likolo moko libanda kondima wana okokufa na kati ya bozoba na yo moko soki okufi na masumu ndeko na ngai nayebisi yo bozali na bomoi tango epesameli yo po ete yo oyeba ozonga liboso ya nzambe tango ozana bomoi na mokili awa nde tango moto aranjaka dossier na ye nalingi dossier na ngai ezala malamu soki liwa ekutinga lelo nakende na paradis soki liwa ekutinga lelo na nzela mabe nzela no ezali lifelo ezali kaka nzela mibale na kati ya mokanda Deutéronome chapitre 30 alobi ete nati liboso na yo nzela mibale pona yo moko soki olingi nzela ya kufa landa kaka nzela ya kufa soki olingi nzela ya bomoi landa kaka nzela ya bomoi na yango alobaki omoni ngai abi namoni abi keno yebisa na bato na ngai mpona nini bazali konyokwama lelo bakangami na bamaladi ya ndenge na ndenge bazoye bandenge ya kobima te mpona nini c'est parce que kondima eza moke efe kondima eza moke bazwi espoir bazwi elikia nyonso batina na maboko ya baninga bato yokanisi docteur akobikisa yo docteur akobikisa yo te tala ekomaka na maladi mosusu docteur akomoloba ete awa ekomi likambo ya nzambe ndenge mo ndeko moko abengaki nga famille moko ebengaki ngai babi toza na ndeko na biso aza na koma na Saint Joseph ndeko wana azalaki sérieusement akoti koma ye azalaki moto abandaki kosunga bato azalaki tourmenté na milieu mabe ti bamemi baluka baboma ye mais azalaki chance ntango bango balandi bandeko kuna babengi bandeko na bango awa babengaki tokutana bandeko na bango ndeko na ngai malgré tout nakangami na misala ebele mais molimo na nzambe alobi telema kena bamama esika moko tokomaki kuna tobondelaki tala esika oyo tokomaki balinga même kokotanga na salle wana te parce que ya sa kotaki koma akoyoka lisusu te akobouger te bakomolesa na basonde kuna komaki docteur abino oyo eza likambo ya nzambe ye moko po biso tosali nyonso oyo tokosala mais tomoni ke mayele suki awe ekomi likambo ya nzambe mo sala tala docteur ndenge azongi na nzela ya nzambe mpona koloba ete nzambe nde moto aza capable likolo ya bomoi na ye nakomaki nabondelaki nzambe arestauraki vie ya ndeko wana akomi kotémoigne ndeko na azongi na bomoi nakanisi peut-être lobi okuna bakoki kobima na hôpital nzambe azongisi santé na ye azongisi bomoi na ye azongisi nyonso bongo ndenge moko nzambe asali pa ndeko wana mpe ndenge nzambe akosala epai na yo kolimite nzambe te benga ndeko na ngai tokobondela na ntina na yo. Voilà. Bon. Et nanga tuna ma question moko par rapport aussi à hôpital Céleste. Est-ce que na kati hôpital Céleste wana eza kaka ndenge mona hôpital na biso komona ordonnance komona mutu ava basimba mutu il faut nano encaisser pessimon na caisse basaleli yo ordonnance basaleli fiche ok fouti après ba traiter yo est-ce que zandeng wana pe hôpital Céleste il faut mbongo to ezaki na vraiment ndenge expliquer sur place wana hôpital Céleste mbongo consultation médicament nyonso ezali kombo na Yesu nde ezali mbongo kombo na Yesu nde ezali médicament kombo na Yesu nde ezali nyonso alobete nyonso oyo bazwi pouvoir ya kobelela kombo na Yesu nde ezali formalité nyonso na nzela na Yesu nde formalité Yesu ye moko azali kosenga azali kosala yo au secours oyo alobi nazali kopesa lobiko na ngaso tangi na kata mukanda Matthieu abi vous avez reçu gratuitement et donné gratuitement. Cela veut dire que li bondeli
oyo tozali kobondela nzambe ezali teke pona na hôpital wana ofuta mbongo te losambo ezali eloko o nzambe apesi na grâce na mutu nyonso kaka na nzela ya kondima na yo tangu yo ndimi yebaka ete nyonso efungwami yango moni Yesu abande koloba ete kondima na yo nde esali nini ebikisi yo tango ndimi Yesu Kristo ezali tike tango ndimeli Yesu Kristo ezali ordonnance tango ndimeli Yesu Kristo ezali médicament tango ndimeli Yesu Kristo ezali même opération même nini kaka na kombo ya Yesu oyo ndimi nyonso ezali kopesa mela yo lokola likabo. Voilà, et tant que l'on a, on comprendre bien le coup là, donc on a besoin de créer ce thème pour le futur aussi, on a cédé qu'un temps on va tout à la biso, et surtout na Thomas Kalonji, il y a ça qui résonne bébé Kero. Alors tu as la biso parce que ça peut être question belé na retourne par rapport à au y patinenga na tunayo et tant que l'on a un hôpital céleste, bah comme moi ce soit pi. Na tango atali singa hôpital oyo munene kuna na kati hôpital wana zalinde ba ange. Nde bazali kobikisa bande kona lobi malamu ete kondima ya solo ekobikisa yo atana liwa docteur mayele na Yesu kaka ye pe asinga kama yele pa nzambe docteur oya ye koli na classe wana ya Yesu kaka akoma na tamoko akoka sute asuki wana soki pe mutu wana zana kata kondima te ko kenda mutu mobimba yango wana mais pa ya nzambe ye abandaka na esika oyo mutu asuki ça veut dire mayele suki ya docteur suki ya bato esuki wana nde pa nzambe abandaka cela veut dire belela kombo na Yesu Masia zala na confiance en Nzambe yebaka ete nyonso pona yo ekozala malamu ata problème nini ekozala malamu ata libalo ekufa Nzambe akozongisa ngo ata liwa nyonso na maboko ya Nzambe yango alobi omoni ngai bi na moni alibi keno yebisa na bato mokili batia confiance na bango epa ya Nzambe ya sali bango yende mutu azwaka soin ya bato na ye bazala oyo akoyoka makambo oyo bondela pona ye ezana maladie moko to elobiti no maladie o nzamba ko traiter thèse ezali bongo te maladie nyonso ezali na solution liboso ya nzambe maladie muso bato bazali kobela ezali maladie ya nzela ya malamu te ezali ba maladie oyo bazali kobwakela bato akangi bato ebele na kati ya baboloko nzambe atalisaki nga bato ebele bazali bakangami na kati ya ba prison ebele moya kotanga motu ya ezate ayobe omoni oyo nyonso bakobima na nini na makasi ya motu te kaka oya kosenga epai na ngai nde ya kobima na kati ya banzela ba famille belé kangami na ba condamnation ya famille na ba makambo kiliki na obiso mo tokenda ko luka na kati ya vie na biso mo toke ko luka ba complication kokota na ndako banganga na ndako ba magie poto e ba kozwa gloire ya mokili oyo mais yeba malamu ndeko na ngai zonga liboso na nzambe po ete nzambe atalisa o makaminene abito oya kondima bondela na tina na ye oya kozanga kondima esika na ye ezali wapi esika na ezali na kati ya ba prison première prison akokalingama na kati ya kikalungu bongo sima nango bakokamata bakino bwaka ye na kati ya moto bongo na bwa bitolongwa awo tolongwa kiona to bande ko kenda biya ka totalisa yo enfer oyo ka lifelo ya ko tala lifelo bande ko l'air batalisa ngana musika na mona ki lokola océan parce que mai océan ezali quelque tango mususu ebimaka lokola bleu tango mususu omone ko lokola vert bongo tango na tala ki yango ngana yebi océan malamu tant na tela ki mai wana na mona ki yango bleu et comme vert les autres changer ba couleur batuninga omoni moto ya lifelo ngabi wana eza moto te parce que balakisa ngango na musika ngabi wana eza moto te wana eza mai ngabi ababi ezali mai te ezali moto oyo perdre couleur et comme na couleur mususu nengo moni yango bongo abi bolokola yo lobi ki ezali mai to pusana bande ko to pusana ki pembeni na pembeni nango ekangama na ba tonneau batono na ba ceinture kangama na batono ekende eza na bandelite sukate bande ko tango na mona ki sika yango nga ba ki mai babino lokola yo lobiki ezali mai lokota libanga bwaka na kati otala eloko nini misala nini yango ekosala bande ko na lokota ki libanga na bwaki na kati ya mai wana onga na benga ki mai bande ko na ngai oyo ake moto na kongala moto na konguluma moto egangi na ebisio bakaki ebeta kuna na yoki te na kimi na ke kokwea tangu na kwea ke na mono ndire ke na sina koti na kati ya moto wana bande ko na ngai somo na boy na moni baye basimbi ngai batelemisi ngai babi me yo lobaki ezali mai omoni ke o wana siko ezali nini ngai bi me oyo makambu somo boy abi oyo ezali moto oyo kaka lifelo yango lifelo ezali na no vierge lifelo na ne koti moto te bongo ngonga nango yango nzambe asapelisi moto ya makasi ezopela moto oyo nde ko sala misala ya oyo epai bakoya kobwaka satana pe na ba angelu na ye
nde moto oyo kaka moto ya lifelo yango. Donc bato basala mabe o baboma na bango bato bakufa wana o basala mabe na mokili oyo bakota na bango na lifelo te nde to ba muta longo lize makufi pena akene lifelo to akena ne lieu de tournant donc de tourment plutôt to bloba bongo. Oui, na tango oyo tozali soki moto akufi akokende directement na lifelo te akena lieu ya tourment. Lieu ya tourment ezali esika ya souffrance, esika ya pasi, esika moko oyo kokondima kozala kuna te. Kuna repos ezate na pesa ki verset biblique na kati ya mokanda Apocalypse chapitre 14 verset 11. Tanga kuna okomona o bazali ko benga lieu de tourment. Okomona misala nini oyo ezosala na kati ya lieu de tourment. Wana nde batu wana baza toujours na kati ya souffrance. Bongo tango Yesu Kristo azali koya awa pona koya ko bunde tumba na Satana, po akanga Satana, nde na tango wana bako vider lieu de tourment nyonso, ko sambisa batu wana siko ba conduire bango tout droit po bakendo bwaka bango na kati ya enfer, na kati ya lifelo. Kuna ekozala pasi ya libela na libela. Nzambe akonsidera ka mutu wa masumu te. Bato baza kuna na kati ya lieu ya tourment, Nzambe aza lokola bakoni oya bango ebongisami kaka na mokolo oya suka po te bakino bwaka bango na kati ya moto bazali bato bazali non importance liboso ya Nzambe. Voilà, tango bwaki loko après ni nero salema lisusu bandeko très bientôt là bozo comment papa na biso alamukaki na hôpital. Est-ce que tuba kimaki tuba lelaki ezaki na ndenge très bientôt la bozango voilà tango bwaki libanga bandeko yomo mikoi après simanango baye batelemi singai balobi lobaki ezali mai siko omoni yango na bandeko kamo alobi tala lifelo yango na bandeko nanga lifelo wana eza na bandelité eza na sukate parce que kokota bato ebele na obakufa kala bongi sozana kata lie ya dakati ya lie ya tourment esika na bango yango wana esika ya pasi koleka ayebi singa alobi yo kama loba o bato wana baloba kete oh Nzambe na première prison Seigneur kamata biso boka biso atana lifelo tozika libela ke tomona ka pasi ya boy alobi tala place bango bazali kuna na tala esika oyo ezali ndenge nini bango basi bamona esika oyo bana bamona no esika oyo te oyo nde pasi koleka même esika bango bazali nde abili felo yango oyo enfer eza vrai enfer ezali kozela mutu nyonso oyo apesi Nzambe mokongo na kata mokili ezali ngonga o mutu kokiozwa décision oyo bandeni ya kobatela bomoi na yo oyo bandeni ya kotambola malamu omoni ngabi na moni abi kobomba makambo te keno bisa bato mokili balobete lifelo ezali kaka moi oyo bango bazana yango kuna paso bango bazana kuna nde lifelo yango wana mais oyo wana yango te tala lifelo yango oyo keno bisa bango na moto oyo akoyoka bondela pona ye alongwa na nzela ya kufa na akima lifelo ezala pona ye te po Nzambe abongisi paradis pona batu na ye oyo nyonso ye asali parce que ye azali mokolo milimo po te batu bakende na esika ya malamu omoni ngabi na moni abi oyo akoyoka bondela pona ye kombo na ye komoma na buku ya bomoi oyo akozanga koyoka esika na ye yango oyo omoni ngabi na moni alobi tolongwa awa tango tolongwaki bandeko nanga to bandeko kende topusa nsu liboso bandeko na bandeko kamwaka moto wana na tikala komona bato bapelisa moto ya munene ndenge wana te moto wana e perdre couleur cela veut dire eza na puissance moko ba degré na yebi te so eza degré nini bongo alobi tolongwa awa tango tolongwa to bandeko kende te okoma na esika moko bayebisi ngai eloko nini ozomona liboso na yo natalaki liboso na ngai na moni lisusu na likolo bakomi banque céleste ngabi oh awa pe banque céleste ezali abi oui awa banque céleste ezali ngabi bongo banque oyo ezali nini abi omoni banque wana banque ya munene Miriam oyo ya Nzambe ezali kaka makambo ya seko na makambo ya seko donc cela veut dire que makambo ya yeza lokolo ya biso ya mokilité ke oyo otongi mwa lupango esuki awa oyo ya Nzambe terrain wana nyonso eza ya ye lupango munene ndako munene bongo na likolo bakoma banque céleste nyonso oyo kosenga na kati na komona Yesu okozwa na kanti na parti olikaki bongo yokaki explication yango pona minute tu pona tozongela lisusu te ezali banque oyo ezali nikima pona Nzambe asalango pona yo richesse ya solo yango wana oyo kotikala na yango libela na libela Nzambe apesa ke loko pona kobotola te Nzambe apesa ke loko po ovanda na yango ba oyo baza pe sima na yo même yo kufilelo bana ba hérité yango bongo ba kotalisa nga banque mususu banque wana eza uniquement pona bolamu nyonso ezali kosala na kati na mokili bazali kobombela yo yango na mokolo ya suka Nzambe akofuta yo bolamu nyonso bande kosala Nzambe akotala epai na yo eloko nini osalaka na kati ya mokili via moto na se ya moi lelo oyo Nzambe asali yo 80 ans des comptes final exact Nzambe apeso 80 ans
na 80 ans par exemple nzambe apesa que $500,000 na vie na yo mobimba $500,000 siko na kata $500,000 na para nzambe eza combien na para makambo oyo ya mabe pe yo sala eza combien nyonso wana nzambe akontrola ka richesse akontrola ka bozwi na biso tango wana oyo apesi yo pe salisa linga malamu eleka mingi ke kozala na mabe yango wana omoni ndeko na nga kati na nkolo atalisinga makambo nyonso abike noyebisa bato ya mokili ete banke ezali mpona bango ntango ozali kosenga mpona ntina na kombo na yesu yo kozwa mpe bolamu nyonso ozali kosala ozali kobungisa te me yo ndeko osalisa famille osalisa bandeko na yo elukela yo sukasiko problème tala mpona nini c'est parce que olonaki na mabele mabe lelo ozonga na kati ya nzela bozwi na yo nzambe akontrole yango bozwi na yo ekozala na levire mpe nyonso ekozala malamu mpona yo abi omoni nga na bi na moni abi siko kende bisango bato na mokili oyo nyonso akondima bondela mpona ye avivre makambo oyo nyonso mpo epai na nzambe eza na eloko oyo ezangi te selema satan azali kokopie makambo oyo nyonso nzambe asalaka yango wana oyo ya satan okei kozwa bakisi ekomi bambongo ya bacondition kotambola awa te kolia oyo te kosala boye te epai na satan ezali sans pardon ntango okwei na kati ya mobeko na ye ndeko na nga yebaka ete akopasola yo akozikisa yo akobebisa yo ndenge eloba na nzambe elobi ete Satan azali korode munguna na biso azali korode lokola lion azali koluka banani ya kodevore na boye na yoki mbala moko mungo natala bona liboso na kozonga pa ba ange natala bo liboso na moni mutu wana oyo Jésus Christ liboso na ngai azo seka ya mbingai tanga bengi ngai na kepa na ye alobi bon sikoyo tango ekoki lokola tango ekoki sikoyo ozonga na kata mokili ozonga na kata mokili okonebisa bato mokili makambo nyonso oyo omoni est-ce que koyebisanga ndamo na ngana banda koloba bikanga monoko na yo koloba lisusu te nyonso oyo kende koganga ngo na bato mokili kende sala makambo nyonso nga na tindi yo oyo akondima abondeli lisusu mpona ngai alobi oyo akondima bondela mpona ye oyo akopambola yo na kati ya nzela ya sango malamu akokontribue bolamu na ye mpona yo mpona ntina ya sango malamu apambwama jusqu'à 4e génération abi na ngai sikoyo abi bon sikoyo ozozonga na mokili ngai abi seigneur na kozonga te tami eke natikala awa nazonga lisusu na mokili abi te fo zonga ngai abi seigneur ngai na kozonga te mbala misato eleki koloba na ngai makasi akodiskite ezalaki lisusu te naye abi zonga epai ya bato wana kende ozonga na mokili okende oloba makambo oyo na bato ya mokili bandeko ntango nazongi pa ba ange natala bo azalaki lisusu te le ba ange akomebisa ngai ke fo zonga ngai abi na kozonga te abi yaka le na ye abi tala kuna na se eza nini natali na se namonaki nzoto na ngai ndenge yango elali ndenge bafinikaki ngai ndenge nalali ngai me oyo ezali ngai parce que meme na kati ya ndoto okobosana yo moko te okomiyeba keno ngai oyo bandeko na ngai nabi me oyo ezali ngai me na poso ya mwindu poso wana nakoya kosupporte mpe kotala yango te poso mabe nakoya kosupporte te abino o wana ezali yo fozonga nabi na kozonga te abi te fozonga nayoki mongongo elongwi na likolo abi te bozwa ye bozongisa ye ange moko asimbi ngai na gauche ange mosusu asimbi ngai na droite namoni bamemi ngai bake kokotisa ngai na kati ya nzoto na batindiki ngai nakoti mbala moko na kati ya nzoto wana ntango nakoti mbala moko nalamuki nde kozonga na ngai oyo na kati na mokili nalamuki na tango wana tango lamuki banani bazalaki wana est-ce que ba docteur bazalaki wana femme na yo bandeko mosusu bazalaki pembeni wana bon bandeko na ngai bazalaki kuna na salle d'attente balalaki kuna place bakende kotya ngai na pembeni batinga pembeni nazali place anga moko siko bazozela na tongo po bayeba ndenge nini bakende kotya ngai na kati ya morgue batya ngai na kati ya ni alors na tango wana tango ngai nalamuki na fandi banani kala lenga kolamuka na ngai ba infirmier bazaki pembeni wana bakimi ba infirmier nde bazalaki wana bakimi le bakimi bakobisa docteur kuna babike non mais mutu wana akufaki yo tomoni aningani pe atelemi azali ya kofanda tango bayeba ekutanga na za ya kofanda bon bandeko nanga nazalaki na mayele te ya koyeba likambo nazalaki na mayele te nasalaki 4 jours nayebaka mutu te tango ovandi après bandeko na yo o bazalaki na salle d'attente bayi koya wana bakuti yo na bomoi réaction na bazali non ndenge ni bandeko na yo mwasi na wana bandeko bazaki wana bakamwaki mingi likambo oyo ekamusaki mo parce que déjà sango se kendeki pe makambo nyonso eleki déjà ezalaki lisusu te mais ntango bayeko bisanga ke non papa na bino alamuki ezalaki kokamwa makasi nakobanga nakokamwa nyonso esanganaki po komona ke moto confirmé asaki pe ezalaki ndenge wana po bamimanga kaka nakende soki ezalaki hôpital ezalaka na basalle de mort mais bameminga mbala moko na basalle de mort est-ce que madame ayambaki yo na facilité ayebi na yami mobali na nga moto auto ekufa bon azalaki na hésitation te ntango bayebise ke non papa mobali na yo azongi lisusu na bomoi
bongo tang ba kotisa kiye apusana ki pembe nanga mais seulement ngai na bande ko reconnaître eloko moko te makanisi ekoma ki bloqué nazoyeba eloko moko te moye mpe akoloba malamu ezali te ezalaki ndenge wana. Voilà osaki 4 jours ozolamuka te Jérémy Koulo sommet du Canada motema ya SP Bobo la patronne alors tala biso alinga comprendre bien osaki neti 4 jours connaissance ezalaki osusu te 4 jours oyo mayele eza te nazali kolia baza kolesa ngai bomoi ezalaki lisusu nazali kocomprendre eloko te seulement 5e jour nde ntango nzambe aye kovisite ngai lisusu nde mayele na ngai ye kozonga na ye kotuna awa naza wapi nde bayebisi ngai keno awa oza na hôpital nayebi na ye kosala nini na hôpital bayebi me oyebi te ke yo okufaki tala makambo eza boye nazokamwa lisusu makambo oyo esika oyo bazoloba na ngai bongo nasalaki wana 1 mois na hôpital bazongisenga 30 chassis ya mai basoignaki nga pendant tout ce temps wana onga nazalaki na kati hôpital sikoyo toye kotombe sikoyo na likambo ya mbongo toye kotombe na likambo ya mbongo ebimai kuna 1800 quelques dollars oyo ekokaki ete na kwa kofuta wana osalaki combien de temps kuna esalaki presque nakokisaki 1 mois nsima ya oyo batraite nga nalandaki traitement na ngai esalaki 1 mois na 1 mois wana nasalaki mbongo ye kobima plus de 1000 et quelques dollars 1800 quelques dollars na mbongo wana bandeko na ngai natikalaki par terre eloko moko natikalaki nango ezalaki lisusu te mokolo babengaki ngai mpona koyebisa nga keno tomoni sikoyo fo bima fo futa mbongo alors na mbongo oyo babiki fo futa mbongo nazalaki na moyen ya kofuta mbongo wana te nazalaki na moyen ya kofuta mbongo wana te nayebisi bainfirmier ngai bime tala facture na bino eza makasi na kofuta mbongo oyo ndenge nini ngai naza na eloko te bandako biloko nyonso ya ndako nateka nakona nayebisa bino na témoignage kona na ebandeli biloko nyonso esilaki mpo na ngai mais na sikoyo 1000 et quelques dollars wana kofuta nani papa akufa mama akufa ngai moko nde natika lokola mwana liboso bosiko biloko nyonso yanga nyonso esili eloko mona za 1000 et quelques dollars wana kozwa wapi bandeko na ngai nazalaki na kokakatana tina na yango bayebisinga makambo oyo jeudi balobi samedi fo bima bandeko na bise bango abikino abingai bokanginga awa bongo nalelaki liboso ya nzambe ngai bi seigneur soki oyebaki ya solo ete ngai na koleka na betapo ya kofuta bambongo boyi seigneur na ozwa mbongo wapi malamu efalaki otika ngai na kufa metala makambo oyo mbongo na ozwa ngo wapi naza mutu akofutela nga mbongo te nalelaki mingi nasalaki mabondeli ya 3 heures du temps na 3 heures du matin kolela liboso ya nzambe na mwasi mpe abandi kolela mpo mbongo wana tokozwa wapi tala nani oyo babebisi na bakisi mosusu pendant tout ce temps wana nakomai même voir bakisi mosusu ezozanga mbongo ya kosomba bakisi eza te me ntango makambo oyo nyonso ebimi bandeko ebakisaki lisusu mpasi makasi nalelaki liboso ya nzambe na ngai otiki ngai mpo na nini tala makambo ya boye awa na mokili eza mbongo sikoyo nakozwa wapi nafandi ezalaki jeudi nde makambo esalamaki eye kokoma juste samedi baminganga to bapasteur bayaka na baeglise mpona kopesaka bado mwa sikre mwa sukali mwa na bahopito mpona koya kopesaka biloko wana bandeko ngai oyo bayebi yolo médical malamu ezalaka na nzete moko asapin eza wana bato bayaka bamaladi suivant net basamedi bayaka meme na pokwa bayaka kofanda na se ya nzete wana bandeko nga na longwe nanaki na premier niveau na kiti na se mpona zwa mwa mopepe makolo evimbi moya koloba eza te sapato nakolata yango te na ye na se wana na fandi na tongo mwasi akiti wana bino mwasi nazoka monoko bololo ngai kende kosombela nga ta safu na otokisela kola famille ya mwasi bazalaki na yolo wana bameka kosala nga ta mwa safu comme ça baya kotindela baya nango mwasi akei mpona kende koluka babiloko wana nga natikali wana fandi quelque temps après eloko ninga namonaki namona mutuka moko ezo klaxonner bande ko klaxonner ba gardien bazalaki te gardien moko ayeko kima mbango afungoli mutuka nezaki Mercedes nouveau modèle Mercedes onere likinga mutu nafandaki bina somo na tina ninge likeki na parking eke telemi namoni gardien na landi yango so bino awa ezali parking réservé pour na médecin directeur awa ba parkaka mutuka te bolongola mutuka abocha na mupanzi ngana zolanda ka bango balongoli mutuka nango batina mupanzi namoni banda mutuka one telemi ya batelemi kaka namoni moko abimi aleki na ngambo ya chauffeur babandi kosola o musona volant akitaki te bazosola namoni ngabi lemse kozala ba docteur o mais peut-être ba pasteur namoni mbala moko alongo kuna bandi kotuna ba maladi mususu na boni kotuna état de santé na bango tout ça bandi ko ngabi on eza afeza la pasteur namona mbala moko ayeko koma na siko ngana zalaki tango koma na siko ngana zalaki atuni ngabi papa boni obimite ay papa na bimite abi pona nini obimite ngabi papa awe za makambo mbongo ndeza boy aseki tango aseki aleki ngaya continue ki lisuste atuni bande ko mususu wana moni na yolo wana na hôpital wana za na deux bâtiments na ngambo kuna kota administration na bango na ngambo koto boye
ezalaki dimanche na ngambu kotoyo ezali côté ya ba malade ba chambre ya malade tout ça na ba salle na boye akatisi na ngambu kuna tanga katisa kiona na longolaki makanisa na kipena likantité nzoka nde tango akei kuna atuni na bango alobi papa wana fadi na se anzete problème na yeza nini ba bise ke no papa na likambo na yeza li mbongo fo afuta mbongo po abima na hôpital donc ya atuni mbongo ngo combien ba bise montant mbongo ngape na yebite na ye komona lisusu mutu wana bimi azonge pa moninga na ye o atikaki na volant parce que moninga na volant kitakite na mama moninga na volant wana akitaki na coffre afungoli coffre tanga fungoli coffre bande ko ngai abimisi paquet moko apese pa na ye ngabia lemso za médecin les razu paquet wana siko makanisi le abimisi paquet na tali paquet wana malamu na mona kiango lokola paquet ba ange bande ko bimana bande ko pomba nango ba paquet ndenge wana abimi na paquet wana ayo na moni akeko ngabia wana face la docteur mais makanisi ngai etelemaki tanga akekuna bande ko nga afuti mbongo wana nyonso afuti yango simane ko futa abi pona papa Jean Paul bokoma oyo pona ye mbongo nyonso afuti sanga futi sile akia zongi bakoti na kata mutuka ler baleki liboso nga bapesinga nimbote ni eloko baleki bafungula porte bakei na moni infirmier moko abandi ko seka ya mwasi poto mesana kilokola un mois nga nazaki na hôpital to mesana ki abandi ko seka makasi abi papa Jean Paul yosa motema mabe nini mama abi papa yoza na bandeko ya minene yoza na bandeko mbongo ebele bongo yoza liko lobeto bandeko loba awa ke okopola awa bandeko loba awa mutakobimisa yo na kati ya makambo azate mais yoza na bandeko ebele ozali ko bombela biso pona nini na bandeko mbana mais yo bafuteli yo déjà mbongo akobima na hôpital ngabi ngai ayo sali erreur moi solo kola solo batukumi ko sala lokola ko sala échange ba parole to ko ngana so ko kondima makambo solo bate bandeko nanga bi bon ça va malam moi sitangwaye na moni ba bengi ngai tamba benga kuna bino papa moi to sala yo lelo resi ezate lelo za dimanche bafuti mbongo no ezali awa lobi nde yo ko bima lendi ngana kambo ngabe lemso basala erreur ya bakombo na ina fandaki na zaiko kakatana na yeko mona mbomo mwasi na nga zongi na yebisi mwasi na nga makambo nyonso bi papa Jean Paul ko ndima makambo te ba yako kanga biso tala eta oyo zanango soki ba yako kanga biso na makambo aboki mbongo abate comme escroquerie et comme problème papa to bunda soko ko polela awa ozala ka bongo ngabili kambote nyonso total la nzambe to lali lobi na tongo nango na yeba batindi bato ba ko benga nga ba infirmier ba ye ba ko benga nga bazo bengo kuna na guichet le na komi kuna na réception na komi kuna moni mikanda nyonso si basali nyonso papa mikanda no yango oyo okoki ko bima okende kana kamwe mwasa tikalaki mwasa bima ngili sopona kendo somba bakisi muso fale bato bolangai na tongo tango azongi bandeko na ngai na lakisi papier na bitala bakitala mukanda yango oyo ami mikombo na kati za kombo na ngai alobi oyo komi problème mama bapesinga na bima ngana zalaki na sena bandeko zelena se moteme komaki moto tango aye na biki dozo biloko mama mati na chambre kuna mapapa na ngai etikala akeka oyo akutaki wana zwi ko bima to bimi wana mutu kwa oto kutaki membe bandeko kende zandu meme bandeko kende kingabwa meme bandeko kende nini oto kuteka kana sika wana yango to mataki to kei to ndima te makambo bongo avant liboso apesa nga mikanda na bazongi senga lisusu $200 keno batu nyonso bafutaka bambongo même lelo to lobi $100 na $100 wana omona kama mutu fa discuter dem so mona ko pesa 70 to 80 ndengini ya yo eza 1800 et quelques dollars mais bafuti mbongo na yo nyonso papa wana nini akamati $200 azongi selingai na lekeki mo selinga na mbongo wana ba $100 ya sika na maboko na nga bongo to bimaki na boye tango to bimaki to zongaki na kati ya ndako nzambe asalelaki nga makasi ekomaki na tango moko nzambe atikaki ngai na bandeko koyoka lisusu ekuta nzambe te epai tozalaki kuna mbongo akofutela ndako wana ezaki lisusu te mbongo akofutela ndako wana ezaki lisusu te tokabwanaki mama babimisaki biso na kati ya ndako mama akendeki epa bafamille na ye ngai mpe nazonga epa na biso bana famille epanzanaki mpe na boye nzambe akomaki kolobela ngai lisusu te nasalaki presque 8 mois nzambe abandaki koloba ngai te bandi komitungisa seigneur eza nini nde na boiler nzamba yako fuzitenga lisusu abi sava siko naza na posa na solo na yo lela bina naza na posa na solo na mataki na bande ko kenene intendance ko sambela bino foke na ngomba bande ko na ngai na ngomba wana na komaki na difficulté tala pneto kabona ina mama ko lia komaki pasi makamyo komaki pasi bande ko na ngai nazo tambola na nzambe abomo wi menazo souffrir bozoy ba te makamni ni mutazo sala bino na kati ya libota boy ba te nana nazo sala succès makamna boy bité nani mutazo sala ngo wana mutu moko ayebite mama sa akufi papa akufi na maladi na nga nyonso na ndenge nzambe azongisinga mutu moko ayebi te nde sikoyo ler papa ye kokufa ndeko na ngai
ndeko papa po batikala ka mibale ndeko papa akende kotalisa baneke akende kotambola na ndenge na ye bayebise ke mutu osala makambo ezali mwana na ye moko oyo azali ya musicien nde mutu osala makambo nyonso na kata famille akoma général na monde à ténèbres yinde mutu osala makambo na nde toye koyeba makambo na sikoyo bongo sikoyo na ke na te ya kiye lere na te ya alingi kondima te po lokola sa bomi papa bomi mama siko ngande mutu asiko bande ko lité po nga pena koya alors sikoyo ekomaki problème na boye Nzambe ko tali sangai banguna na ngana bondele kinga bisonyer tali sanga banguna na nganyo so azali ko bundi sangai Nzambe ko fungulanga miso molimo na mona ki bande ko papa na ngai na mona ki ndeko na nga wana na mona ki bango nyonso Nzambe bina sala na bango nini ngai bi seigneur soki ba ko bongola mitema na bango te so yo moko o sa charger na bango bongo na tongo nango na ete inde ko nga ayoki tenga na ken tendance tant na witen tendance na ko witen tendance lere na zongi na partir akuna na moni baoba moko ekwenzeta baoba ya munene ko ina misisa nyonso ngabi o likamuneni motema na ngai ebeba ki komeko bete na bisi ba prophète na bande ko tozaki na bango keno tala makambo nga na moni fona zonga le na eko zonga kupitana kitina bis na moni bande ko bayambaki ngali boso mais yo zo tambola malembe boye biteke bozo na matanga ngai matanga nani nga abino me leki na yo wana ilikambo esaleme pa ne kamusi bato lera uti na kata ndako abimika na balabala agangi mbala moko akwei na se munoko polela sumbi ya subi na bilamba okufa nyonso yango wana tozoloba awa azakuna bamimaki na mama yemo azana mama yemo bongo tango na kina bwaki mabongo na bondela nzambe alobi kumisa ngai na kati ya makambo nyonso kolela te kosala pe eloko moko te na ndenge tobimisaki bembe wana tokundaki yango na bato nyonso oyo nzambe pe kolela te omoni ndeko na ona cercle oleli pe te na lela te lokola ezaki recommandation ya nkolo kolela te mpo banguna na yo nyonso bakozala poussière bakolala pongi ya libela bakolamuka te soki omoni événement kumisa ngai ndeko na ngai na akufa bandeko ya papa na ngai nyonso oyo azalaki 7 bango nyonso tous les 7 nyonso bakenda donc moko mususu mort sibit mabeli pe après ba misusu babelaki limabumu ezovimba bango moko ezokita te ba misusu ezalaki complication makasi bamonoko ndireki problème nini koteki na kata famille ezalaki o makambo nzambe abete nako bunda na banguna na bino banguna na yo pe na kosilisa bango nyonso basila nde na boske komaki likambo nzambe komisiko likambo nzambe asolo na ngai na kosolo na ngai nazaki na eloko moko te loko na bande ko fande pa ba parents eloko moko ezalaki te na yeko sala nini na yeko fanda na mutuka moko ezaki garage tanga na fandi na moni mbula na likolo yindi na mbula na matanga mbula bandi mu pepe ya makasi bande ko nazata na eloko te na osala dia fa 2 jours eloko ko lieza te na mona mbamona kati ya mopepe lenga na bimpona kimambula na mona ki tourbillon esala to benga ngo mopepe akaina na kata tourbillon wana nga na kimi na mona na tourbillon zo na ba matite belé na sel lokola ko bomba na moni titi moko eli boso na ngai leki ke ngabi ni titi wana mona ndire za mbongo na bandiko landa lititi wana zo kende na mopepe kati prince na kati prince na otala bolikasa $20 papier moko à $20 na zu papier na $20 na ye na yango na kumisa kinzambe na ye na papier na bondeli na papier wana $20 tant na kena changer papier $20 on a papier wana na pesi gambiste mbongo wana gambista azong selangai $80 na $20 ya franc congolais ngabite na papa na pesi $20 ngana saka mutu na buka walokutate na pesi papa ngala lingi ba problème to lingo kanganga muyibi mbongo na ngango na zana $20 to pesi ngade biya $100 o yango ngana tie awa pe na cheka na mupanzi bande ko ayeko benga le fena bande ko discuter na ya bengi pe batu pembeni ayibotala papa o yalinga kanganga muyibi apesi nga $100 bongo azolo baka pesi nga $20 mbongo na ngango na zana $20 te ne ba ko pesa nga $80 bande ko nakina ko kakatana na yango siko falena kende ngomba ngana na kenda ngomba te na wakaka ngomba na ibi pe ngomba moko te e pa yonga na kende ko fanda mama moko bande oteka mapa ngana fandi pembeni nzoka nde bato bazo somba mapa wana bazo beta pe masolo ngomba ke ba ko kende ngomba lele bango basisi ko somba mapa na solo na bango papa bo ngomba o bozo kende za ya wapi bato zo kende luzizila na ngomba kuna na bonga bingomba ngoza ko kende kuna ndenge ni bino fozwa train awa so train nde ko kende za na nzela ba eza na ba Kongo kuna na ba Kongo nde sika ngomba ngo ezali so ko tuni na reboye bakokitisa yo nyonso ekozala malamu mpona yo bongo nakendeki na luzizila nakomaki kuna bandeko na nga miracle esalamaki na train napesi bias ya 500 francs epai ya bato bayo kotekisa tike bazozongiselanga 9500 na discuter na bango ezalaka le même nazoki mbongo wana nakitaki nasalaki 21 jours na prière 20 jours nyonso elekaka mabondeli eloko moyo ebandaki kosalama te na 21 jours nde na mokolo nzambe ayeko restaurer mabondeli na ngai ayebisa ngai we sikoyo ngonga ekoki oyo kosala musala na ngai okokenda musala na ngai mokili mobimba ndenge nalakaki yo okosala na ngai na kotambola na yo bisika nyonso yo kotia makolo ngai na kozala na yo ensemble
bandeko na ngai ezalaki somo ebandaki wana bandeko nyonso baprofete baprophétesse bapasteur baévangéliste oyo nyonso bakendaka na ngomba bango nyonso bakomaki lokola ngande moto natindaki bango kuna nzambe asalaki makambo ya minene mpe ebandaki wana nde ti sikoyo nazali kotambola na mangomba bapaster bazali kobengisa ngai nazali kokende bipai nyonso mpona kosakola sango malamu yango wana bandeko na ngai yesu alobaki tokotambola mokili mobimba bilaka na nzambe suka na yango ekokokisama alors na yango eloko mosusu na ngai nayebisa bino ezali boye ezali na nzela oyo babengi ngai nakende na Angola nakende na Angola molimo na nzambe yakobisa ngai okokende na Angola okende yo moko te fo okende na mwasi na yo bokotambola na ye mokili mobimba ngai biso nyori naza na mwasi ana okende na bino azali nanu mwasi na yo te silisa makambo na ye mpo ozwa ye akoma mwasi na yo bosala masilisa makambo mpo nasalaka makambo liboso natisala makambo ya libala te mbongo libala natikalaka na niongo natikalaka na biloko ya libala abisilisa makambo nyonso akoma ya yo oyo bakotambola na ye nalingi te kotambola na moto boye satana ezala porte oyo diable bandokota banda olobake no asilisa makambo na ye te azolisala boye oyo wana te nde sikoyo préparation naza na yango mpona kosilisa makambo oyo nyonso nzambe apambola bino bandeko boza na Afrique bino bandeko boza na Océanie bino bandeko boza na Amérique boza na Asie bozali na Europe tala mbela na bino yango oyo tokomi na ngonga ya kotonga zwa eloko oyo en charge nalobaki napesaki exemple ya Frumi bamemaka eloko na mutu na mutu azomema eloko na ye totonga église ntango yo kowuta kuna visite na lelo kokóma na kati ya Kinshasa na mboka na yo okomona église ekozala oyo nzambe akokutana na yo nzambe akosola na yo zwa likambo na motema nzambe apambola yo talisa bozwi oyo wana nzambe apesa epai na yo malamu lonango oyo akomona kata yango na église milimo ya bato ebika ntango bazali kobondela tozali kobondela mpe na kombo na yo nzambe kombo na yo ekomama na livre ya souvenir nde oyo ezali témoignage na ngai oyo nzambe asaleli ngai nazali kotambola na mangomba nyonso na batelevizio partout nyonso mpona liloba ya nzambe apambola bino voilà et ezali témoignage oyo nzambe apesaki yo témoigner na mokili mobimba alors bandeko mosusu mpe baza na mwa badoute mwa moke par rapport ya likambo balingi preuve ala po ezala balobi kombo ya musicien ndeko na yo wana ezalaki nani elingi orappele bango encore et puis adresse oyo wapi ezala likambo wana esalema bandeko bana besoin pena tokita na terrain tosolola na bana venir tosolola ba témoin oyo bazalaki oculaire ya likambo yango pour que tosala makambo oyo je pense que ekopesa kombo ya noso musicien et puis opesa une adresse pour que un jour tokokoma wana mpe donc je pense que ce oyo ekoti l'émission mse ekoti tokoluka osusi na resikangi tokita na terrain na venir wapi esika likambo esalemaki pour que tosala vraiment émission na biso kitoko mpona kozwa bandeko bazalaki batémoin oculaire ya likambo oyo gloire à Dieu Zambé azwa lokomo po eta kokena lokomo nakanisi koleka na télévision ezali kambo mokete même ba journaliste tozalaki na bango bandeko ebele babengaki pe ba confirmaki bango koloba ete même bandeko to bandeko sala na bango sika mona ambassade des États-Unis babengaki abikeno papa na toyebi malama makambo malade ne biso nyonso toyebi yango bazalaki déjà bayokaki makambo nyonso balobaki alors ngai makambo oyo elekelinga wapi elekelinga na commune ya Ngiringiri na avenue Lulua numéro 153 kuna soko keba koyebisa yo quartier wana bana kata lupango pe ba voisin ba yebaki makambo nyonso na ndenge leri ngana sana kata hôpital ba nyawo ezolela na simandako soki nyawo azolela ezaka problème ezaka message moko mabe batu nyonso bekeno papa oyo azaso na bomo ite bango ba yibi makambo me bandeko propre na ngai na limité wana so bokei bokukuta bango même na hôpital opa ngana makambo elikaki bakoyeba yango eza makambo oyo ezali polele parce que tango na télévision zoleka ezaka na mituna ebele ya kotuna pe confirmation na ba journaliste zalaki na bango mo bazo solo na bango zalaki pe en direct bango moko bayebi ndenge nini makambo oyo elekaki na ndenge nazalaki na ndenge na yeko kufa na ndenge makambo nyonso bandeko bango moko bazo témoigner na niveau ya télévision oyo ngai na lobité voilà kombo na ye et puis aneni nisalemaki ndeko oyo ya musicien comme on ezalaki Gino Richard Gino nde oyo kombo na ye yango wana ndeko wana ya inane yango na ndambo akufi ye na minute tosoloba awa akufi bakunda ye na cimetière ya Mikonga de place bakunda ye ndeko na za susu na bomo ite voilà na ngo pesa batu numéro ba otala yo et puis mambo te na bandeko pesa numéro par télépathie ba ko benga kaka na ndenge moswena nzambe puis na suko selepso pour poto sisa na papa Jean Paul na linko pesa numéro na ngai ezali 243 00 243
90 84 01 407 00 243 90 84 01 407 nazongeli 00 243 90 84 01 407 soko bengi na numéro wana mbala moko ozozwanga solution ezali yesu yango tokomi na temps de la fin nyonso ezali ivanité de ivanité kokufela makambo ya mokili te po makambo ya mokili nyonso ekokufa tanga na kati ya mokanda nzambe na 2 Pierre chapitre 10 verset 10 tanga na kati oyoka eloko nini loba oyo loba na nzambe lobi tanga yango otangi lisusu na Esaïe chapitre 59 verset 1 jusqu'à 3 oyoka eloko nini loba na nzambe lobi ndeko na ngai tangu yango oyo na lobi na yo malamu soutenir misala nzambe po wana ekokufa te oyo zobwaka wana ozali kobongi ozali kosala sala wana nzambe akoyeba ngo te mais seulement oyo kosala na kati na misala nzambe ko soutenir sango oyo ekende liboso nzambe akopambola yo nalobi pona likambo ya église siko tozali ko abatture ndeko talisa makasi na yo na misala nzambe nzambe akopambola yo tozana ba difficulté mingi na kati Afrique yo moko ozali mwana Afrique oyebi ba difficulté tozana ngo ya ba transport ya makambo kilikili pona kosala musala nzambe facilité nzambe atana eloko moko nzambe akopambola yo bongo voilà, prière pour que tout ça nayo Guillaume Tissoka le poser tous les gens aux États-Unis en tout cas merci trop à Talabiso ngo sala la bongo prière na bandeko bazana ba problème ba tout seul utangazo ba jibol mbala mesle noir ba Talabiso prière pour na bongo to kabwana et puis to kutani malasima tant ya pour na témoignage aussi il y a ba témoin qui les likambo likaki na année 2000 c'était 2014 voilà merci prière nalingi kosambela pona yo ndeko na ngai yo oyo fandi na mbetu yo oyo zangi déjà obungisi elikia yo oyo komi ozana espoir lisusu te nga nalingi nasambela pona yo epa yo ozali meme ozana mbetu hôpital ozali kolanda ngai meme yo ozana kati ya ndako ozali kolanda ngai tala moment ya délivrance yango eye tala moment ya kokangola mayango eye ozokangola makana na nzoto te pe na molimo ozali kokangola masimba epa yo tia loboko na yo na tolo na poitrine nga nazali kosambela pona yo yawe nzambe tata na nga na likolo na tiki mokili mobimba na maboko na yo bandeko Océanie bandeko ya Amérique bandeko ya Afrique bandeko ya Asie pe na bandeko ya Europe na tiki bango nyonso na sena loboko na yo nzambe na bomoi pambola bango yawe bayoki tika moto na moto azwa ekateli ete na sala boy na par na ngai pote na mokolo wana bakozongisela ngai yango na mokolo wana ngai na kozala na esengo pote lobaki na ngai ete kende lisusu kosala malamu papa malamu wango ezali na nzela ya liloba papa na nguya pambola moko oyo nyonso sana mbeto hôpital na kombo na Yesu abika lobiko eyamba ye noki oyo nyonso azali na malade abika na kombo na Yesu kolo na ndimisa misolo tesinga ekobonde na kondima nkolo yoyoki tika kimia na yo ezala na bandeko koya na yo Yesu Kristo tomona na biso nyonso na paradis to sepela elongo na yo po to lobaki nazali koya bientôt ya solo te tango ekoki to kofela biloko ya mokili te po nyonso ekotikala tango tobotamaki maboko pamba ndenge pe tokozonga epai na yo tokozonga maboko pamba seulement kaka ba acte na biso to bande ko sala misala na biso nde yango oyo yo ko jije biso na kati na misala na biso pambola moko na moko pambola bandeko tozali na bango na kati ya studio pambola Yves pambola papa ya kamera loboko na yo ezala kati na bango pe ma nyonso misala oyo kende liboso na kati na kombo na Yesu ozali ko pombix na biso amen. Amen. Merci à toi, Raiskang Lisipo, pour qu'on me ramène. Merci aussi à notre cordon, Balbi, Serge Piana et sans oublier les boss américains, Rafungindu et Boss Boston. Merci. On se retrouve prochainement si Dieu nous peut. Merci. Tout ça l'effort. Yakuluka Batemo Kile. Merci. Bye.